Bonsoir à toute la famille Libota, bonsoir na bandeko nyonso. Vraiment, ce message, je suis en train de le lancer à tous ceux qui sont proches de Madame Bellevue Kandi. Je pense que na début ya vidéo na ngai, oyo eza priorité, eza message oyo. Je crois que, en bref, boti olanda message ya pasteur de la foi. Bocomprendre mwa moke à quoi nous devons faire face, parce que on ne doit pas se voiler. Tokozala na baidentité na biso, mais la famille Libota est caractérisée par message de foi, par message ya chrétienté, par message ya bonne mœurs et par un comportement digne. Je pense que na étape oyo tokomi, bato oyo nyonso baza autour ya Vie Kandi baza censé kozala très prudent. Prudence ezali na niveau peut-être oyo naoloba ezali ya kobanga te, parce que bakotiela poison, parce que bako assassiner yo, parce que voilà. Prudence oyo ngai nazoloba lelo ezali par rapport ya comportement. Pourquoi il faut bato oyo tozali na entourage ya Bellevue, quand il faut tozala prudent na comportement na biso? Vous savez que ça fait beaucoup d'années oyo bafingaka Bellevue Kandi, bafingaka, bafingaka, bafingaka. Bandeko mpe babanda kobunda avant biso. Toyebi ke Chini Mwana Lemba, par exemple, azali parmi bacommunicateur ya mosala ya Bellevue TV. Bato nyonso tokoki ko en fait kos'en passer nango te, parce que Jimmy Mwana Lemba aza parmi bato oyo babundi quand même na côté ya Madame Bellevue Kondi pour que communication ya misala oyo azosala mpe epasse. Après, biso mpe toye. Ntango naoloba biso, ezali batadi Ngalapa, Yamsi Yambe, Saratola, Demeure Nyangi, Jemima Ibele, tout le monde, Mamo Muluba, Bianca, Prince Luamba, bazali ebele. Bato nyonso bazali na besoin, il faut basoutenir Bellevue Kandi. Il faut tozala prudent na comportement na biso. Pourquoi? Tobandi na ebandeli ya likambo. Communication ya Bellevue Kandi ezalaki Chini Mwana Lemba. Communication avant wana ezalaki te. Ntango Bellevue aide Sila asala chaîne na ye, Sila mpe avec le temps, ntango akomi kozwa bazele, ayo créer communication na ye oyo ezalaki bamida, baese, banani, Leketu. À l'époque tazali moto asila te. Voilà. Après, monde wana nyonso baye, monde wana nyonso baye, babandi kosala communication ya Sila na manière na bango. S'il faut bo se rappeler, combat na biso ezalaki na réussite avant tokóma na étape oyo mosusu, parce que bato oyo bandosala communication ya Sila babandaki kos'attaquer na tous les comédiens, banda finga tout le monde sans ménage. Et c'était le côté faible, c'était le côté faible, parce que démarche na bango ezalaki il faut kofinga bacomédien. En dehors ya Sila, motu mosusu aza na talent aza te. En dehors ya Sila, motu mosusu aza te. Même papa Elombe liboso asila azali su na valeur te. Ene le roi papa Masumu, parce que échoué na élection, parce que donc motu mosusu aza te à part Sila. C'est bien, baza bafanatique na ye. Okozala fanatique ya motu sans que oyo attaque bato mosusu. Combat ne réussissaki parce que ntango bato bazolinga batya Bellevue, on dirait problème, Bellevue azali problème te. Problème ezalaki bato oyo Sila mobilisaki pour que bayaka kofinga Bellevue. Ce combat là a été réussi. Tobandaki koprévenir liboso, toyaki na baconseil na bandeli yango. Sila, bato baomemo na perte, bato baomemo na perte. Oza na raison te ya kocombattre Bellevue. Tala makambo oyo Bellevue asala pour que SB existe. Oza na raison te bato baya kofinga Sila e baya kofinga Bellevue. Elle s'est entêtée. Bato nyonso bakomai na conclusion ke bato ya Sila nde baya kofinga na Bellevue na bacomédien. Ce combat là vraiment elongamaki. Toye koleka na conspiration. Conspiration ezalaki comment faire, parce que tolongi Bellevue te, il faut toutiliser baméthode mosusu totia ye KO. Bato oyo baluki kotia Bellevue KO eza bato oyo hier bazalaki baennemi na ya Sila na ya Bellevue. Basangani autour ya Sila pour que batia Sila KO et en fait batia Bellevue KO. Bameki lokwa bazali caractérisé na mafinga, ce n'était pas possible. Baye bautiliser Moura. Vous devez vous rappeler de l'épisode Moura. Na mutu na bango bayebeke épisode Moura, c'était l'épisode oyo ekotia Bellevue KO, parce que Moura ke poto poto na ye, ça dépend. Bato mosusu balobi Turquie, ye moko alobi Belgique, bamosusu balobi na nde balobi barefouler nga na namoni ye te. Épisode Moura ezalaki épisode oyo bapensaki ekotia Bellevue KO. Épisode wana esimbi te, parce que il fallait to dévoiler bamotivation ya Moura. Ntango todévoiler bamotivation ya Moura, bato bacomprendre que eza épisode oyo esimbi te. Balongwe na Moura, bayeba bandi ocréer babuzz na bango. Épisode ya babuzz, boyebi yango. Babakuku bakabwani, babakuku bazoyokana te. Épisode Mbondo azobela, Bellevue atikala koaider te, Bellevue akosi. Et pourtant nulle part Bellevue alobaki ayaki koaider Mbondo. Épisode wana ezalaki plus faible ke ya Moura, eleki voilà facilement. Toye okóma na épisode oyo Bellevue Kandi acomprendre ke faut akabola moke oyo aza nango na bandeko na oyo baza awa, oyo bakomunikaka na mpo na ye na mpo na bacomédien. Baprofite nango, balobi lokwa mama Olive apesaka biloko, Bellevue apesi, tocréer une nouvelle épisode. Baye koutiliser Yagola. Ntango tolamusi bato, baye barectifie yango. Après baye kocréer une nouvelle épisode, épisode Teresa, Bellevue azofinga mama Olive. Bacréer épisode ya Gavi, ya Gabi plutôt, ya Gabi aye que Bellevue etokosatake na mama Olive te. Épisode ya Gabi na épisode Teresa a été mise à nu, esimbi te. Épisode wana baye kocréer épisode Dati, mais bayebaki te ke opinion mpe ezalaki na lecture nango. Épisode Dati na Vincent eza épisode nini? Eza épisode oyo fo kobimisa ke Bellevue aliaka mbongo ya mama Olive, Bellevue abimaka na nkombo ya mama Olive, Bellevue asala oyo nyonso akosala na nkombo ya mama Olive, Bellevue atindi bato baya kofinga mama Olive. Bayebaki eza épisode oyo etia kao parce que Bellevue aza nani, Dati aza mwana mawa, mwana ya dadi, et voilà et consort. Ezalaki épisode oyo eza improvisé par Vincent. Épisode wana malheureusement esimbi pe te. Baaudio ebandi obima, Teresa acomprendre que makambo ayaki koloba mpo na Bellevue batie ye ya nu. Épisode wana esimbi te. Eye okoma épisode ya baconfession na baaudio ya Gabi aconfesse, aye na télévision awangani yango. Teresa babimiseli ye bavideo na ye oyo azoloba akumisi Bellevue. Après voilà, lelo aye odénigre ye. Eye okoma épisode ya Vincent a préparé Dati, esimbi te. Ye moko ase dévoilé ki azalaki na baproblème na ye au départ na gos. Baépisode wana nyonso esimbi te, baye ocréer épisode ya sika. Teresa mwasi elombe azobanga Bellevue te, Bellevue aza mwasi ya mokonzi te, Bellevue aza eloko te. Mais lelo Teresa comment se sentir en danger contre Bellevue. Bato boza na entourage ya Bellevue, bosala très attention na comportement na bino. Tosala très attention na comportement na biso. Est-ce que Thérèse ya première fois na ye na vie amonana na Gelor Kimbimbi? Est-ce que mutu oyo il faut enlever Thérésia, il faut aya kaka na Gelor Kimbimbi et puis na maison communale? Ata kutu boyebi ke biso toza bato ya mayele, so tobi toplanifie kokanga Thérésia, est ce que faut toluka mosika? Thérésia, toza na bavideo ndenge aofinga Bellevue, toza na bavideo azoloba nga na problème personnel na Bellevue. Eloko Thérésia azelaki na bayagola oyo bato bozoloba ke il faut Bellevue akangisa bango na batendresse oyo baobanga susu te, baotanga nkombo ya Bellevue, épisode oyo baozela ezali il faut Bellevue afunda bango. Bakomi yango na batitre, bazwi te batitre ezali baye. Nayebisa bino na baémission eleki, baose victimiser baye. Thérèse akomi victime oyo Bellevue azolinga aboma. Bellevue aza hypocrite. Est ce que po aboma motu alinga aboma ye? Visiblement moto aza hypocrite. Aokei kaka mpa banganga nde balobi ti abwakeli ye mbasu. Parce que Bellevue abwakela Thérèse mbasu. Toza sérieux, toza sérieux. Boyebi mpe YouTube, boyebi mpe ndenge mbongo ekota na YouTube, boyebi mpe combien Bellevue akotisa na YouTube. Thérèse na émission ya Leketu, mbongo ebele apesi ya 50 $. Na émission ya Sasa, mbongo ebele apesi ya 50 $. Mida na ese bakokabela Teresa mbongo koleka oyo batindela Shoga. Shoga kuta atambolaka na makolo ka neti ngai. Mbongo oyo Mida na ese baotindela Teresa, est ce que eleka oyo baotindela Shoga? Shoga atambolaka makolo neti ngai. Lelo babimisi vie na nga Batista, donc baoyo babakisama mutu na mutu aza na besoin elongi na ye ezala na miniature. Baoyo babakisama ipo, il faut elongi na bango ezala na miniature. Soubassement eza mama Olive. Ebele baoyo obenga mama Olive mama na mama wana, bomeka te. Neti vie na nga Batiste aza mokolo ya mama Olive, aza mokolo ya mama Olive. Je l'ai dit avec précision, Batiste aza mokolo ya mama Olive. Nga kuna kobenge mama. Mpo nga aza leki ya babelvi, naza leki ya babatista, naza leki ya baduce, naza leki ya bamayonnaise, bango nyonso baoyo aloba nga naza na leki ya cuke, nga na leki ya cuke. Donc nga naza leki ya bato ebele oyo lelo baoya na télévision koloba mama Olive. Botika biso toloba mama Olive, toza na ba mike. Pardon, botika biso toloba mama Olive, toza na ba mike. Et en plus, est ce que soubassement oyo bino boya nango eza kaka kombo ya mama Olive? Donc lokwa baépisode nyonso oyo ezalaki prévu eza échoué. Bacomédie oyo baa na mposa miniature baye badiembeli na nkombo ya mama Olive bana. Est ce nani, soyons sérieux, tozwango na blague te, nani azomanigance pour que bacomédie bayaka koloba na nkombo ya mama Olive contre Bellevue? Soyons sérieux, mpo makambo nga na estime ke eza su na niveau asila te, eza na niveau asila te, parce que so ezalaka asila, tolobi na théâtre. Nani azotinda, nani azomanigance bacomédien nyonso oyo baa na baproblème ke bafilme na bango etalamaka te, oyo na baa na baproblème ke batalaka bango susu te, oyo baa na baproblème ke baza su na actualité te, bazoya na nkombo moko ya mama Olive? Nani aomanigance makambo nyonso? Entourage ya Bellevue, bozala très attention, baoluka bino bofinga mpo bazala na bapreuve. Baolinga bino bosala baerreur mpo bango bakóma na raison. Ngai na déclara tout haut devant tout le monde, na mayele na ngai, na buzoba na ngai, je communique pour Bellevue Kandi niet par conviction au départ, et aujourd'hui naza na soutien ya famille libota, parce que je viens pour réfléchir. Na ofingo te, mais nazongiso na place na yo. Produit oyo nga nazoya kodéfendre eza Bellevue Kandi. Donc soko oleki, olingi otache produit wana, mpo nasukola ye na koutilize produit oyo fo elongola saleté na yo. Donc okende na moko moko. Ve na nga mayonnaise, oza vie na nga, osalaka théâtre, tu sais comment je te respecte, oyebiki nga na aleki na bino. Bapropos tenaya na télévision, je suis pas d'accord avec ça. Bellevue aza na problème no te. Bellevue te moto apekisa Nana Takaza atika osala bafilme. Pourquoi produisaka yo te? Ve na nga Batista, Bellevue aza na problème na yo te. Bellevue te moto apekisa Nana Takaza atika osala bafilme. Bellevue te moto ayebisaki mama Olive alongola nkombo na liste, parce que yo mo reconnaître que moto atiaka nkombo ya bato na liste eza Bellevue. Tolobi wana émission na yo. Teresa, ozalaki elombeti, okoma obanga enlèvement, oza na soutien ya bato ti bapesa bajipe otambola nango comme ça, baenleve yo te. Teresa, ose sentir délaissé, babakouk badélaissé yo, bacomprendre ke okotisa bango na buzoba. Balandaka baémission na biso, bazocomprendre ke bozoya koprofite pour ke bosala babese na bino. Donc omona mpena milieu ya théâtre, place oyo faut toya koréfléchir, il faut tolakisa société lolenge oyo otambola, lolenge Bellevue Kandi azosala. So oza na matière te, quand même kende oyekola. Entourage ya Bellevue, bozala très prudent, tozala très prudent. Bazoluka biso na bafaute. Soki oyebi kofingaka, na boyi nango otanga kombo nango. Soki oyebi kofingaka, tika ofinga. Eza bavaleur oyo Bellevue aza nango te. Ngai liboso ya caméra na oloba vérité na baconversation oyo ngai nazwa tête à tête na Bellevue Kandi. Sans que nakosela Nzambe makambo, sans que nakosela Nzambe makambo. Ayebisaka ngai: "Mundirba, naza na besoin ya baémission te. So bosala baémission, bosala promotion." Sans que nakosela Nzambe makambo, akoki koénumérer moi un deux problème oyo aza nango na mutu, mais aoyebi so makambo oyo ebima na télévision te. Donc soki oestime que il faut communiquer mpo na Bellevue, landa mpe comportement na ye. Entourage ya Bellevue, tokɔta na distraction te. Ntango oyo toolekisa bato, balobi ke bafilme tozosala sous promotion nango te, ça en vaut la peine. Toleka temps moko ya turbulence, parce que na bato oyo bana bango na succès te, baye fo batanga nkombo ya Bellevue. Na bato oyo baa na succès, baocomprendre ke Bellevue aa na succès koleka biso, il faut toluka ndenge nini tokonoyer ye. Na bato oyo banetre, bakomi omituna baquestion ebele, bakomi ojuge bavideo tosala, baémission tosala. Pardon, tokota na distraction te. Sala analyse, défendre Bellevue, kofinga te. Pardon, tokɔta na piège te. Lelo balamusi likambo ya Gelor Kimbimbi. Gelor aza mutu aya koenlever mutu na sous-ciat. Et puis Teresa, est ce que baza na besoin baenlever? Ana combien d'infraction na baémission asali oyo bareporte plainte facilement, akoti makala facilement? Mais yango nde bazozela. Yango nde baozela. Famille libota, bino mpe boza entourage ya Bellevue, parce que bino nde botalaka bafilme, bino nde bosoutenaka. Bokɔta na badistraction te. Bopesa bavue ebele na baémission oyo ezoréfléchir, bopesa bavue ebele na bafilme. Famille libota, TikTok ezali, esalaka badébat ya bafilme, bokende kuna. Kuna okopesa avis contraire, mais eza rationnel. Bosololi. Ntango bolinga bato bakɔta na distraction, baokanisaki eloko baofinga, baosala bien. Moto nyonso azodéfendre Bellevue, sala émission na yo, kofinga te, koramasser du n'importe quoi te. Bato mosusu baa na besoin ya visibilité. Imagine ke vieux na biso mokolo lokola Rock aye osala émission, abinga nauti na famille polygame, mais soki mama Olive aestime ke polygamie eza mabe, seke nga mpe na omona mabe. Baza bato baa na personnalité te. Comment est ce que moto azodéfinir personnalité na ye en fonction ya réflexion ya mama Olive? Ana personnalité te. Naosala émission, nayoka mpasi na motema, me nayoka esengo. Mpasi na ngai ezali moment oyo topasse ke bato mosusu bazose lancer na baémission ya polémique, baopesa yango valeur, bozopartage na baémission oyo ezali bazofinga Bellevue, bozopartage na baémission oyo bazofinga bato ya théâtre. Tose lancer na distraction. Or soki bozocommenter kaka bafilme, bozocommenter baémission ba, ba ezo réfléchir autour de cette personnalité Bellevue Kandi, parce que aujourd'hui Bellevue Kandi, c'est une personnalité incontestable. Tomikoti na distraction, tomikoti na distraction. Il faut toya korépondre parce que bino bozocommenter. Est ce que lelo il faut tobanda ocommenter Thérèse alobai na Bellevue? Thérésia aa na filme te, aza ta na terme oyo te ayebani. Ah, naotala YouTube, naoyoka na pasi, nayoka à la fois pasi, nayoka na esengo. Esengo ezali ke topase moment turbulence mpo toleka na gloire, mais pasi ezali bato fo boaccompagne biso, bolinga bokɔta na distraction. C'est quoi l'idée? Mutu na mutu aza na ndenge asololaka na bato. Na baconversation na nga na Belvi Kandi, ah, nayebi te soki alinga apesa attention na makambo, nayebi te soki alinga apesa attention na makambo. Il faut toyo défendre, parce que moto bazofinga aza valeur, mais il faut totikala wana te, parce que baplan nyonso ezalaki préparé et échoué, échoué complètement. Lerecho na mpasi ya film etalamaka te, Vincent na mpasi ya film etalamaka te. Batya ye te na ya Dadi akufaki. Teresa ana film te, babengaki te parce que famille libota baboyaka ye mpo comportement eza mabe. Ya Gabi atrahir Bellevue mbala ebele. Bato baolinga babimisa lokola aza moto alobaka vérité, mais aza na baerreur oyo ezokende na sens ya koencourage mosala Bellevue te. Batista aza na actualité te, il faut atanga nkombo ya Bellevue mpo katalama. Mayonnaise, il faut atanga nkombo ya Bellevue parce que aza na mpasi. Nana Takaza asala su film te. Nani lisusu? Nani lisusu? Baobimisela bino bato ebele, bamisusu nanu basannonce te, bamisusu bayeba oloba ngai mwasi oyo aza marie na kozwa te. Babimaka na bafemme marie na boyo otanga bakombo na bango, na boyo créer baguerre ebele, na boyo créer baguerre ebele. Bocomprendre te. So tobandi otala kaka bafilme ya Bellevue, so tobandi otala kaka bafilme ya Bellevue, todéveloppe bathème eza na kati, tolobela société, tolobela famille, après tobandi olobela batalent. Botala neti filme oyo, annonce kaka elakisa film oyo azoniokwama, mais ayembaka. Parce que toza na batalent ya bajeune oyo baodécouvrir ndenge nini kosala ventilateur, ndenge nini kosala nini, ndenge nini kosala télévision, ndenge nini kocréer courant na bapuli oyo ya mai. Bocomprendre te ke Bellevue azolinga to apousse loin, to retenir ye awa. Mpo nini to retenir awa na polémique ya Teresa? Mpo ani Teresa aza mokie, Teresa aza mokie, Teresa aza na personnalité te. So azali na personnalité, avant abimisa audio kaa na problème personnel na Bellevue, alingai aloba na nkombo asila te, alingai aloba na nkombo ya mama Olive te, alingai abanda makambo na ye ye moko. Mais azowela nini na Bellevue? Eloko te, je vous dis, eloko te, ata na eloko te. Mpo bocomprendre, Therese aza na poids te, akomi obanga Gelor Kimbimbi. Gelor Kimbimbi asimba bunduki te, Gelor Kimbimbi asimbaka caméra. Therese akomi obanga Gelor Kimbimbi. Ale lokola il faut basala matière na kombo ezokotisa na mbongo na internet, eza kombo ya Bellevue, bazolinga baexploite yango en mal. Biso bato tozoestime ke tozosoutenir Bellevue, toexploite yango en bien. Famille libota, prière, filme, partage ya baptême. Je vais vous dire un truc. Naboyi oloba moto ayebisa ye ngango, posoka nalobi nkombo na ye, eza nkombo eza mpe na milieu internet oyo bato baoloba azalaka mayele. Nayebisa mpe Bellevue Kandi kangama na ye na émission moko, abaki Bellevue aza na baide ebele, tosala effort totombola nkombo na ye lokola Indira Gandhi na Inde. Moto bato baoya polémique. Aoraisonne polémique wana to abaki totombola nkombo ya Bellevue lokola Indira Gandhi. Napesi yo mbote, papa na biso. Napesi yo mbote, papa. Nasali on dirait 30 minutes na video, mais pourtant nazali na idée nasala video ya 2 minutes. Lobi na osala live na pokwa, entourage ya Bellevue, famille libota, bozala, tosola, tosola pena. Il faut tout partager sérieusement. Na kati video awa, mama Chantal ya Nzambe, napesi yo mbote. Video oyo ekota na opa na yo, après ekota mpe pa na ngai, et après voilà, peut-être bachaîne mosusu baopartage yango. Merci beaucoup, Guillaume Ndiamba.